Bonjour, bonsoir, tout dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Mes chers abonnés, merci beaucoup à vous et faites abonner les autres. Toko maebele tolobela likambo ya Congo, boko tabandeko. Ezali émission moko urgente na lembi na uchi musala habite fona loba. Parce que tant tozo loba, bato ba mona biso lokola toza ba jalelo ngai ona liaka bongo ya mutu te. Mais pona bolingo ya Congo na lobi te na bimada l'anonymat to lobela Congo. Mais bato ba mona biso neti baso to liaka mbongo ya Félix, to liaka mbongo ya ba député mususu non. Biso conscience eza na corrompu te. Bomoni makambo nyonso tolobaka na lobaka ezongaka kaka ekomaka réel. Bandeko balandi bokota tosola bo s'abonner bandeko ba o bazoyeba ko s'abonner te tango na tindeli yo lien tango na tindeli yo moni na tindeli yo lien cliquer na ba lien na ba chiffre na ba lettre au fini likolo o mona na se wana ba komeli yo s'abonner au fini likolo wana au fini ka musapita likolo s'abonner abonnement ya ngwana au fini lisusu na tout abonné ya ngwana abonnement yango wana bo s'abonner bandeko eza difficile te ezali mbongo bozo pesa nga te na liaka mbongo ya YouTube te chaîne oyo na sali yango pona kolubima dans l'anonymat po tolobela makambo ya Congo ezosukisa motema yango wana na sali chaîne oyo mais je ne vis pas de cette chaîne bozela motema malamu ya bolingo ya ko soutenir chaîne ya moko la bino bandeko balandi tozolobela lelo bino nyonso bomoni ba mosusu boyoki Kabundi akei destitution ya Kabundi et salami toyebisaki bino ke les verres déjà tirés il faut le boire. Kabundi asali orgueil basalaka orgueil te na mutu asimbi manduki atandi balobaka mwana muke ata aza mwana muke soki asimbi manduki ata kizengi asimbi monduki basakanaka nete pour preuve Kabila auti musika tomoni ndenge azoya mais a réussir kotia bandeko ya musée pembeni a réussir kotia ba nini compagnon d'élite ya musée pembeni moins Congo n'eta ba kufeli pour vous dire que muto asimbi manduki batuna kambula nete ata za kizengi batuna kate batosaka nanu bandeko balandi tosolola bandeko o baluba balubaka biata mukele kabijiki mbote na bino lisusu moyo na ubetwabu ebwe tosolola bokota bandeko Kabundi akei lelo oyo na moi ti 18h45 IDPS bana ya IDPS bakolo IDPS bakombata ya IDPS bakuya te bao baye na tangu ya pouvoir te bao babandi lit oyo avant que Félix Tshisekedi Tshilombo akoma président ya IDPS avant que Félix Tshisekedi Tshilombo akoma président de la République bakolo masolo bazui masolo na bango bandeko tango tozoloba mikolo nyonso bato bazoyoka te sikoyo bino oyo Kabundi atelemisaki na lupango bofinga ba diaspora bino oyo Kabundi atelemisi bofinga famille présidentielle ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba bosuki wapi boko continuer kofinga diaspora to boko continuer kofinga mama Marthe na bana na ye na ba cousine ya Félix Tshisekedi Tshilombo bozana makambo a parti to boni bolingi bo lakisi bo wana ko kabola bato oyo bana tata mwasi soki bino na ba famille na bino bokola na système wana eza normal ba famille mususu bana tata mwasi na bana papa ko bayoka na te mais comme mango na famille bato mususu te simba te parce que tant fait Etienne Tshisekedi Mulumba azali ko souffrir na bandeko na ye bino bozalaka te tango bazo beta ye ba torture mwasi na bana na ye nde bamonaka pasi alors bino boyeka lobi na tongo na tango pouvoir Kabundi apesi bino mwa mbongo muke bo banda kofinga bango to suki wapi
olobaki mpo na esika yango batie yo pembeni ye. Omoni bakolo tonga babotoli ka tonga na bango. Yo kokuta Etienne Tshisekedi ya structura nini na ye lokola gouvernement. Yo marché sur ba institution ya nini ya IDPS. O marché sur yango. O boya nyonso. Ba commission disciplinaire yo nyata. Ba nini sep yo nyata. Tango ye moko Etienne Tshisekedi achaki biloko wana. Alaki zoba kolo parti structure parti na ye. A vivre na parti na ye na dictature te. Ye moko kutu. Azaki dictature na kata parti ne te. Le seul oyo na Congo asala que parti politique est la base montezo décidé c'est Félix Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Yo ya ozwa base et comme anase. Yo individu o comme likolo atako tu utile rango. Est-ce que l'époque est révolue quand même hein? Bandeko tozolobela lelo likambo Kabundi. Naza contre Kabundi te naziyebi ete na lieta mbongo nete. Mais tozotala makambo ndenge ezosalamela. Nga pasi na ngeza yiko salanga. Ke Kabuya na Kabundi. Batiki ba kombata bazala kana sas banzete. Ba bele la kabango kabala na batata ba mikolo bongo. Baninga na bango bakufa. Bango babiki. Kanda na ngeza yike. Batiki ba jeune wana batika la ka lolombo na sa banzete. Batiki ba jeune na balandaka bango kana sima 520 JK. Hein? Mwana boute. Ata bino moko Kabundi na Kabuya. Pone mukoko koza mutema. Batu bobondi na bango bo souffrir na bango bo lali na banzala. Ba combattant bazali ko pesa bina ta 10 francs. Période moko po lala nzalo zanga ta transport. Moko ba combattant fouté le transport. Et bela ba combattant ba bebisa na ba misala ba entreprise ba koyi kozwa bango te. Likola lita IDPS oyo. Yidi no bozui en tête. Bo banda ko marcher likolo ba batwana, bo maltraiter bango, bo benga na bango lokola ba mbwa. Pasi na ngende ezalaki wana. Bino ba o bo remplacer Kabundi. Bo tala. Soki bo landi ka lokolo, kaka boye. Kabundi ozu oloko kamaka ba parti yo komi ko tia songi na ba congolais, o diviser o ba diaspora, o ba tu ya Congo. De diaspora à sa congolais te combien ba bunda ba marche na makati ya malili na 4h du matin. Obi combien ba visa ba carburant na ba mbongo ba tindaka yo Kabundi yo okoka. O telemisa bato wana ko finga ba diaspora. Oui mbongo ba bibembe wana ndi mbongo salike nini Kabila kende. Bino bozaki na ba mega ya ko filmer ka ba marche. Bozaki na ba mega ya ko kende kuna na este na ba Ituri. Ko filmer biloko na pour communauté internationale amona. Pouvoir euta na Kabundi te balakisi bino to lakisa ki bino ke pouvoir euta na Kabundi te. Boko ko lobate ke bino batu boza na Congo bobundi ko leka diaspora. Non, parce que ba diaspora ba famille na bango ba kufa na Kinshasa likolo ka ya guerre. Akimi batikali bakangi famille na ye. Akimi batikali babomi bandeko na ye. Combien bandeko ya bato baza na diaspora ba kufa? Pourquoi Nicolas lit oyo? Yo kotelema o ba ko semer division entre o finga ba diaspora ba sukola bibembe. Oui, bazo sukola bibembe po baza lolombo to nga ba sukola bibembe te ba telema na sanzete ka ba ko belela yo 520 JK. Mwana bute. Pour la nini ko réduire ba tuti na niveau oyo. Balanda kabino na sima kabo yo tikali ozo kende bazo injecter yo parce que ce n'est pas possible. Bani kona yebisa kibino so côté na lupango ya IDP so koyoka mawa parti au pouvoir. Kaka lupango moko wana bako ko déranger pe na ba voisin. Boko ko soma place mususu te botonga. Ba mbongo bomeli biu Kabundi na Kabuyi. Ba carte zate tant to zako lo makamba ba carte bonobaki na biso. Tant to zolo ba ke permanence tonga lelo oyo bazolongola Kabundi. Bazolongole pona nini ba le pesi ba kaba biloko ngana zali kolobela awo. Ndi ba longoleli Kabundi mais gestion ya opaque. Ba longoleli Kabundi de kaka biloko ngana zali koloba bandeko. Kabundi na yebisaki yo senga pardon. Soko senga kata pardon mi kiti saki. Et quoi ko changer ba donne. Non Kabundi a telemi na lopango na ye. Pour la kisa biso ki ya comme Bill Gates a tongi banda ko étage. Kabundi. Au moins ni peinture wana ekosila yo konzuluka yo.
Kabuni yo telemi na kati ya lupango na otinda bato bafinga ba diaspora. Bato bafinga bandeko ya Félix Tshisekedi Tshilombo bakuzini na ye. Yo Kabuni yo telemi na kati ya lupango obosani ke diaspora nde simbaki parti. Obosani ke ba diaspora ba bebisa misala na bango bakase judiciaire na bango kufa. Bato basala marche na kati ya Malili na 4h du matin. Obi ke kolongo awa po ke na commune mususu ezene tikuna te obeta makolo ofuta métro ofuta train. Hein? Obi priya kanen passe na Vigo ya 1 mois. Ezali $75. Passe na Vigo pour na 1 mois. Si ko calculer bato bazoki na ba marche mikoma mususu balonga neti ba masina wana ezali neti kuna te ko frauder boye na boba mususu bazaki na tana mikanda lisusu te soki police akwei na yo bazongisi yo kuna okomi kuna bakangi yo babomi yo. Ba mususu bacha ba carburant na bango soki ozotamba na mutuka na mboko voiture ezali carburant po batonga France izana na ninyo na ndenge ngana zo bena na France parce que ko waza ko na ndenge ya rond. Okozala oza a opo koma na masina yango mais faut ça la contour na autoroute. Obi combien carburant ya bato ba ebeba bozongisela bango yango. Kabunda komi mukonzi. O longoli po le chulumbwa wa nini révocation à durée indéterminée Kabuni. Oyo kokoma na Marcelin Bilombe loko to condamna ki et bolanda bémission na ngana lobaki arrogance. Il fallait se taire. Nathan batangi ye et il fallait se taire. Arrogance ne salaki to silika to lobi Marcelin Bilomba o siliki yozwa olongolole na parti ya IDPS. Bon, tant yo longoli Marcelin Bilomba parce que au côté lingo ikasange tala mutoyo. Entre Marcelin Bilomba nango ikasange o poningo ikasange boy Marcelin Bilomba. Oza na complexe Kabuni. Kabuni oza na complexe makasi. Nous sommes pas yini ba diaspora. Donc guerre no ezaki ba diaspora. Oh moi ba diaspora tikali. Yo okay? Félix Ayebi Valera ba diaspora yo za ingrat. Nan banani bazai koler Sabino na Kinshasa na kata moza na opposition. Diaspora te. Biso tozo tinda mbongo na bato baza famille na biso te. Ngana botema ngamo ko pa mama biso. Mais mususu na otindela ka bato mususu mbongo. Bazata bandeko na nga famille te. Solidarité congolaise, bozo tinda mbongo, ngana mona mutu musu ba bloquer mbongo ne $1000 na agence. Oyo zo tinda mbongo mingi, ozo tinda mundele soko zo tinda mbongo mingi et comme un problème. Ozo tinda mbongo mingi. Moi ça na le biwozo c'est la mbongo na ngaka. Biso to tinda mbongo pa bisa ta voisin 5 euro tinda. To za na ba famille kuna bazo souffrir bino bobo ya na tinda mbongo problème. On na souffrance ba congolais bazala kanango. Yo tele misa bato ba finga ba congolais ba sukola kabibembe. Mbongo abembe wana nde bozo liet, bo senga kati. Mbongo abibembane nde bozo liende zo lesa elesa kibino pe continuer kaka ko lesa bino. Kabunde ingratitude ya boy. Ingratitude na diaspora. Ingratitude na famille Tshisekedi. Ingratitude na ba combattant o ba za surprise ba ninga na ba tumba on na ba permanence. Ba sina bandeko ya bato batumba na ba permanence. Quelle ingratitude. Bandeko. Avant to kende na boyoka. Natangela bino. Na saka aveugle hein. Boyoka so na lati neti na omona bien te biloko mikemike. Lelo convention démocratique ya IDPS et sangana ki ba sage na bango ba isu na bango sangana ki lelo pona ko décider sort ya Kabuni. La convention démocratique exclut Jean-Marc Kabouni à Kabouni de l'IDPS et consacre Augustin Kabouya comme secrétaire général du parti. Nazoye le secrétaire. Et puis, prévoir les sources, ils ont prévu ni les destitutions des commissions, ni prévoir les sources pour na remplaçant na yé, na assemblée. Bazo pouvoir yango pour ba solo là. Mais là, comme l'ongolais Jean-Marc Kabouni, hein? Convention disciplinaire de l'ongolais lié nano parce que ba convoqué qui est, ba convoqué Kabunda Keite, ndenga sala ki tuwa Mabunda Keite. Oh peut ba convoqué amoni bango ba to pompa comme na ba carré miné, atonginda kwa kitoko, amemoni yi avimbi aleki batu nyonso. Hein?
quand tu montes, n'oublie pas l'escalier par où tu es monté avec. Au moins, tu as quoi? Nyonso batelemeli yo. Nyonso ozali kosala na bato bazali komona bazali kokontabiliser, bazali kokontabiliser. Jean-Marc Kabound. Pona nini okomaki na orgueil ya bo. Obosali pasi ya baninga bobundi na bango. Okomi kozwa bato asika o bazobetelo maboko bayebi pasi ya IDPS te. Ba jeno babundi ata fils mukoko ngaza aza motema aza soki mumeli diamba soki ndeni. Bokokai ko aider na insertion, hein? Pourquoi Etienne Tshisekedi a bengana ka été? Pourquoi Etienne Tshisekedi a pensé que ce qu'on pense que j'ai coco place wana? Sikotala oh j'ai coco pesi yo. Omoni? Bato ba lingi kana tanga mbongo. Tanga bako ozana mbongo te bato na bakimaka. Mais bato ba linga ko tanga ozala kinango te. Ato komi nango mkolo kozanga yango kozala kana bango. Lelo longola ki fils mukoko na poso yo zono ba Etienne Tshisekedi atika ki o place wana. Nde bato wana bazobele batika loko batika place wana ekomi terrain. Mais fils mukoko Etienne Tshisekedi mutu anoma ki et atika ki e place wana. Yo longole yo tieje koko ndenge nini? Tant fils mukoko akene clandestine comme ki diaspora na Brazzaville kuna. Je koko azala ki wapi? Lela komi mumeli diamba mumeli mena. Mais mumeli diamba Etienne Tshisekedi atika ki ete? Etienne Tshisekedi andima ki bato na ye nyonso. Yo kasi lelo yo se Etienne Tshisekedi azaki na bokonzi. Alingaki andima bagène ou wana génération ya fils mukoko ba mona passe. Non, je ne crois pas. À côté ça ba mona école. Ya métier, batanga bazakoma batu. Fils mukoko alingaka ya poto kima. Etienne Tshisekedi mutatika ina kila bi oso komi kuno kino koma human. Aiba ki comportement et que fils mukoko fakaza la kapembe ne pour maîtriser kai. Vous êtes incapable de maîtriser bagène à IDPS. Toi, tu n'es pas digne d'être autorité. Babette la vino kama boko. Babette la bateau babundi. Inde ozo longo. Ozo mona bazo ba yele koleka yo. Inde ozo longo la kola babilomba. Ba Peter Kazadi. Ba Chulumbu. Inde oyo ozo combattre. Inde bata diaspora. Ozo na complexe makasa bata diaspora. Oui, bata diaspora baza travailler ma bé. Mais c'est pas de cette façon yo koyi kosala. Oh monter batu na yo. Contre diaspora, ba no finga diaspora. Bituba ya bundaki avant yo ya IDPS existant ko kuti IDPS ozana âge nini IDPS ozana âge nini. Bana batu wana nyonso wana. Kaka yo. Sikoyo bande ko boyo kama kamba longole li. Bazo ba ko statuer susu na nini na ye. Ba longole Jean-Marc Kabound, ezana soki 6 points ba longole li Jean-Marc Kabound. Balobi boy. Balongole nano 1. Kabound vous a un problème. 1. Escroquerie dans le vente des cartes du parti. Kabound na lobaki li kambo ya. Parti lokola IDPS. Ezangi carte. Est-ce que c'est normal? Parti mouné lokola IDPS ezanga carte à ba membre. So bat balingi ba adhérer. Ba kokota ndeni. Mais décision finale basée sur la carte biométrique. Est-ce que c'est normal? Parti le col a idée t'as net matinée c'est la mille. Mais non bon réunion c'est la convention le bon moni combien de drapeaux il y a IDPS basanga ba drapeau. IDPS basanga ba drapeau. Vous trouvez ça normal? Drapeau est à la kate, des chapes est à la kate, ba logo est à la kate et là comme côté. IDPS munene ebela mbongo bazanango basomba siège de ka Etienne Tshisekedi. Kabound a la question ma keta ba kotonga permanence 3 ans ba tongite mbongo Kabound na Kabuya ba lie Kabound ce Kabuya kwei Kabound ya kwei Kabuya pour ozo kweya parce que au gérer binomi balé il faut pas ça la bilan ba tiki yo wana yo kanisi ba tiki yo pona ni faut pas ça la bilan ya gestion na binyo yo kanisi ba le ndé ba lempa yo okoyoka ba longoli 1. Escroquerie dans la vente de cartes du parti. Ba o ba somba ka o akosaka mke ba somba ba mususu bazwa te depuis 2011. Après ça ba tumke ba mususu bazwa te mbongo na ye moko ale parti au pouvoir sans carte des membres. 2. Violence physique sur les combattants. Kabound azali ko beti sa ba combattant soko sakani na etindi ba police ba beti yo ou ba etindi ba kuluna na ye ba beti yo
ba liboso na porte ne wana ba combattant de bazali côté le mawana abenga na ba combattant parce que jour mususu azali koya ba combattant ba telemi te ba kati salite mokonzi azoya ba boyi côté le ma abenga ni ba combattant kabundi. 3. Refus de répondre aux invitations de la commission disciplinaire. Tant qu'on va convoquer Awa, il faut 2 jours avant de statuer. Kaboun a boyi kokende. Et l'ombe cessé. 4. Superficie politique en s'autoproclamant informateur lors de la coalition FCC Cash. Bandeko. Wana longole on a une lettre. To soukana nouane. Bandeko. Biso to soigni Awa. Félix Tshisekedi Tshilombo finga mi tokanga mi binemi na bato Awa. Pour Félix Tshisekedi a violé la constitution pour la ligne nommé informateur te pour la ligne sali boete njokande kabundi makamoto lo batang kabundi ye moko muto a sala ke FCC caché ça ba pesie mbongo alie kabundi muyibi kabundi ale mbongo yango bomona ka mataki na cheval office moko ka ko belela banda mukoloka kabundi amataki na nini oyo na cheval nde mukolo kabundi ateka ki DPS yango monaki nani Azaria Souber Azoba filmez-les ce Molandi vidéo filmez-les tu as vu le pouvoir tu vois ce que ça donne le pouvoir bazo c'est cahier kabunda matina cheval ayo ki bilengi kitana punda ko kitate kitana punda ko kitate ndenga lieki mbongo mususu ko bomizisa mwana mbalo oyo nani ntambo na ndako na ye mwana na begosha ka balobike mbongo ba pesa ke na FCC atizangi moya ko teka IDPS ndi ba yeko le règlement de compte wana nde kabunda sali mimi si informateur ke ko sala makambu ya lokuta alembongo pour abimisa FCC tu ka Félix azo souffrir FCC cacha tozo samba tozo batu ba mitu ba combattant bazole la fachi tika bible fachi tika boye fachi aux arranger fachi pona muto cheki la difficulté wana kabundi eza mawa kabundi. Donc superficie politique en s'autoproclamant informateur lors de la coalition FCC Cash. Félix a la confiance dans ma casse, hein? 5. Manque de dignité dans ses fonctions. L'agression répétée de la garde républicaine. Donc, il y a quelqu'un au-dessus, il y a la nini naye, nini nen. Exemple, la libosote, à toboli ba piné. Félix, c'est que ça a monté, mais bandeko bino bozo défendre Kabouni. Yo lelo za président de la ata oza président de la république oyo kaka mutu ou bien camarade surtout camarade na yo abeti mama na yo. Okovanda ata oza makasité. Ata mama na oza mutu aliboma. Oyo ka mutu vraiment mama na oza ko biso ke ba beti nga e pa ya nande intel. Ovanda na mutu anoli na ye. Mais Félix Tshilombo a supporté eloko. Félix a monté, mais a la patience, hein. Famille Tshisekedi ba supporter eloko. Ce que Félix Tshisekedi azaki na makasi ya kobunda na jama kabundi te. E bo bana mama taboti ba nka mibali soki 5 soki 6. Yo kabundi yo kobilele na zolo ta ba mbinga mibali mama mata bun amemi. Yo matele na zolo likola komba ye DPS. Hein? Mibali mama mata telemisi. Yo yebi combien on va soigner si Félix Tshisekedi pour na likambo yo na famille na yeba ndeko na ye oti jamais kabunda sakani na mama biso otobola ba pine. Yo kanisi vraiment ba Christian Tshisekedi na bazaki ne sengo na yo. Famille mobimba Tshisekedi kaka na acte yo. Bazaki ne sengo na yo. Ou agressé ba garde républicaine o bazali soumis na mama Marthe. Ok kotobola na ba pine ba garde républicaine ba bomeli yo moto. Vous comme ça jamais kabunda kei na oya pour moi na Félix Tshisekedi ba yebi se RC le ki mukonza sa koto ko monete jamais kabunda zongisa mutu kwasima abi azo tuta ba garde républicain pour kota na makasi yene mutu apesi Félix Tshisekedi mukonzi na bino ba ko ba lobi soko za mobali ba telemi 5 ba lobi soko za mobali yaka tuta biso kota akokite azongi abandi ko finga ba fingi Tshisekedi akoti na voiture kake
famille na ba sepela na bino nyonso bozoganga na réseaux sociaux oyo baacte Jean-Marc Kabound asali na famille Tshisekedi soki basali yango na bafamille na bino bokosepela bokobeta maboko Jean-Marc Kabound nazozongela bino l'agression répétée de la garde républicaine na nyonso wana 5 points nyonso wana nde badeside balobi non seulement balongole na bafonction na ye ya AI balongole ki secrétaire général balongoli ye babengani mpe na parti donc Jean-Marc Kabound na minute oyo il fait pas partie de membre de l'UDPS. La page oyo alobi alobaki ke ainsi s'ouvre une nouvelle page Kabound page wana pe IDPS pa ndimi yango basali nini ye na bakombata batourne page mwende batourne page batourne page IDPS ba batute non IDPS ba batute mutu alobi ye boka tourne page bini bo aider ye Kabound yo lobaki yango na tweet sikoyo bango baofficialize yango mpo tourne page wana bien oyebi oza na bambebe ebele Jean-Marc omiyebaki yo moko makambo nini ozosala tu pouvais être sage omoni likambo ya kolongola ya Jean-Marc Kabound oyo likambo ya bagarde républicain ezali neti nango kaka goutte d'eau dans le vase qui déborde goutte d'eau oyo etombaki nango na vase edéborde basi bamelaki famille Tshisekedi basi bamelaki Tshisekedi ye moko asameli mais balobi kaka tokende nano na ye oyo balobaka mwana tomotangi na lungenyi lumujimina parent yo ozosala makambo bazotala kaka babi ye akanisi baparent baza mayele te nzoko nde baparent bavivaki avant yo bayebi nde batalaki Jean-Marc Kabound mais Jean-Marc Kabound il s'est trahi lui-même on va dire omibeti bale na likolo abus de pouvoir Jean-Marc Kabound kokufa Etienne Tshisekedi atiko na poste wana c'est pas dit que batikeli au parti politique et comme ya yo non parce que ce que Etienne Tshisekedi azalaki secrétaire muso azala otikalaki éternel te il fallait omitia na mutu none ke poste wana okotikalaka libela te ceci doit servir de leçon na bato nyonso bazo gérer yebake kiti oyo ovandi mutu mususu avandaka na kiti wana ozali ni le premier ni le dernier donc il faut servir ezala ministre ezala député ezala ye moko Félix Tshisekedi Tshilombo parce que Félix Tshisekedi Tshilombo yo moko na soko olongo na pouvoir yeba ba dossier ezozela yo soki yo lingi kozwa ba décision na minute te tokomi na soko ozotika ka bato na yo ba dossier chile jeune bakola muselongo ba dossier 100 jours bakola muselongo ba dossier ozo ba dossier ya 145 territoire bakokangela yo yango yo kanisi nde ozochela Kabila na se bakochelo na se bakochelo te mpona nini 1 oza kasayen balingaka bino te 2 baza na motema oyo oza nango te donc yo il faut faire très attention il faut gérer la prudence moko mais tu te laisses aller oza trop long c'est bien beau mais makambo susu non Jean-Marc Kabound tala ndenge asali nyonso Félix Tshisekedi a supporté ye ami Matisse alobi soki ngai te Félix personne dans ce monde. Je dis personne n'est irremplaçable. Personne. Avant, yo fait que tout le monde il y a des bandana ba liyaou, oleki liyaou te Jean-Marc Kabound. Oleki ba secrétaire général nyonso ba leka te ba Jacquemain Chabani atandi na lingi te a remplacer place toi. Tu n'es pas plus que Nimoubaké. Tu n'es pas plus intelligent qu'eux.
Mais il faut comprendre que ça chance, il fallait saisir cette occasion. Oh, marquer ma bien. Mais tu as marqué des choses dans la fausseté. Tu as fait croire aux gens que c'est Félix Tshisekedi, s'il est au pouvoir, c'est toi. Tu as fait croire aux gens que tu es plus grand. Tu as fait croire aux gens que tu es irremplaçable. Non. Maintenant, on est où? Nani a regardé sous le pan on Nani sous akoya pour ça la déclaration. À moi pour continuer la décision finale na yo Jean-Marc. Ce n'est pas comme ça. Oh bon, moi ce qui me faisait très mal si Nathalie Kolobela makambo Jean-Marc Kabouni comment na ba jeune ba bundi ba jeune mususu ba mayele ba vandi na sa ba zete ba mususu ba bengana bango ba kiliti na nyoyo na David Muke ba bebisa musala na likolo lito yo to kotange belé ba bebisa ba longola bango ba tekusi likolo la lita idepes ba to wana yo sundoli bango ba to bobundi na bango bolali na bango nzala botamboli bango na mak yo banda kozo ba jeune a PPD ba sepele kitango bino bozo lia ba gaz. Allez, mon conseiller, au lieu de bateau, qui va gaz, yo zo bateau, bazala qui bien tant ou au lieu de gaz. Au faire passer, on va combattre IDPS. On va tirer la carte à santé, va continuer à tabino moko. Et là, on est ici la carte. Va continuer à combattre à vie. Non, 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 non. Ceci doit servir d'exemple. Même Kabou, il faut pas que tu aies au salle audit. Kabou, tu risques de tomber. Parce que vous gérez naïe. C'est toi qui gères au quotidien. Yo, on peut s'habiller au bilan. On peut s'habiller au bilan et IDPS. Na maquette à IDPS. Et kangami na nini pour permanence c'est ton gamme. IDPS, bah, ça, toilette à coton. Soni, bah, ça, le baron na YouTube. Na oki soni na place na bino. Toilette, c'est à coton, bah, ça, na bon à couper pâté. Est-ce que c'est normal? Vous trouvez ça? Bino, bah, tout besoin de prendre. Tout ça, là, nous bateau. Pour la monter, ma bête. Ba jeune wana ba kufeli batu ba musu batikala ba handicapé ba musu batikala ba défaut na nzoto bandeko bino boya ko dondo ozo ba jeune a PPD ko tchala ba carré minier ozo ba jeune a PPD o tchala ba na nini anti fraude ozo ya ba jeune na PPD o rekite ba na décision finale na yo bato bazaki ko bamba o chen Tshisekedi ba relega bato bazaki ko lia bien ozo je koko mulu mo pesa poste ya fils mukoko ataza liboma na ye na liboma ne wana contribuer et chen Tshisekedi azaki zobate pour na kopesa fils mukoko poste wana yo longoli yo bengani ozo bengana na autorité nyonso et chen Tshisekedi ko bengana bango bongo et chen Tshisekedi ko gérer bongo babengo fils nini enfant politique ya Etienne Tshisekedi. Est-ce que comportement yo zalaki nangwana ezaki ya Etienne Tshisekedi? Etienne Tshisekedi ako benga na bato na lupango. Yo au côté ce trouble confusion. Jean-Marc Kabound était ya yo atata on la partie na yo changer comportement. Changer. Kabouya oh ya tikali to kote kabouya faut epesa biso to ba sala audit ya mbongo nyonso ba député ba ministre ba pesaka attendez on zo ba pesaka nyonso kaka ndambo na ekotaki wana ba pesa pour partir au pouvoir il pesa minute ba defaka ba kit na ba fédéral pour sala ba réunion ba permanence na ba province exacte dixième rin kaka oh tient serait dans mulumba sombi bino bo sombi nini kabudo zo lo ngwana IDPS permanence au sombité carte te ba drapeau te tala lelo oyo dixième rin bazalaki wana sans ba drapeau Sony babenga romona bute babenga 520 giga boyena bo ata yo moko balanda ko kala sima ozo benga na bango lokola ba mbwa lelo bato yo zako benga lokola ba mbwa wana omondi basali yo omondi ba o telemisa ndi baba lusi maloba lelo basengi ba diaspora pardon n'importe quoi bande ko balandi ezalaki pressé à chaud na loba ki faki na loba malgré na l'été tala oyo to comme 23 ans na l'été na uti musana lobi non il faut na sala émission oyo bandeko Kabound atika ba diaspora ba bundi bitumba eza na niveau to loba ngande na bundi mingi ngande na bundi muke ngande na bundi bo poto to lobi na terme ya ko perdre to zana ba orphelin de kata IDPS ba veuve na kata IDPS ezate ke mobala akufi te akufi abeli te
ake marche azongi te, ake marche azongi ebembe. Tala ebele ba disparu na IDPS. Tala ebele ba disparu na IDPS. Combien de ba fausses communes? Combien ba tikali ba défaut na ba handicapé na landa papa moko bazo lakisa muli kole komiso ki ndenge nini? Tant Félix Tshisekedi azo zonga na Kenya, tant bazo ya na Cameroun. Mutuke matela papa. Kabone la kaboué ba sundola papa wana. Ateka biloko ne sa kovanda na l'église. Vous trouvez ça normal? Pour na nini ingratitude, façon qu'on remercier ba combattants. Eza bongo. Bo banda ko zo ba jeune a pe perdre oyo, baza ko finga bino, bo pesa bango ba poste. Bozo ba jeune ba yesika, bo yebesika ba utate ba bunda te eloko moko ba wana batika la kala nzete. Ba wa baza ba encourager, ba komi conseiller ta ba chaîne YouTube. Pour vivre. Pour la nuit. Pour la nuit, tu as de sika zali na libulu. A sepela. Tala angar bo lembongo ya mozole ya chen tseke tu amulu. Ba mi yibi o kabu ya na kabu. Bo lembongo. Est-ce que chen tseke ko ko tongele mozole bongo? Permanence ka kabongo. Ils a so lelo na zona de bazolo ba oh toilette permanence tondi bazuzanga bongo. Est-ce que ça normal? Pourquoi kotonga bopito, pourquoi kotonga ba école, pourquoi non kabo ya kotonga ya ye moko personnel, atonga stage ya ye moko. Ya mo za convier Katumbi. Vous avez convié Katumbi pour tonga pe stade. Ils a passé bitumba ye de pes. O banga ta mama te respecter, maman na sa comme mon kolobongo. Akufa na kimi yo kubo men attention du colon yo. Bana ne ba mele ba problème te yondo yo comme mele ba ngambo non so ba rapport akufa la tension okoyo comme maman na te sans respect que le kotobola ba pine maman Félix a motema bande ko balandi to ya ko solola makambo eze belé to ya ko solola po na moni pe na makambo ba to ba convention soki se po ba ke kuna bazaki pe incomplet to ko ya ko lobela pe bino. Pour la lelo to suki ya bandeko balandi. Courage na combattant de l'IDPS. Courage na batu nyonso oyo basali que likambo esi la penane. Maintenant, boti ka distraction ngongeza mukie kabunda kei oui. Makamba ko bana ko sala kaka ba matine pona ko finga kabunda ba marche esili. Bon se concentrer na élection sikoyo, bon se concentrer na élection na sociale, IDPS tozo yebisa bino ngongeza lisusu te. Débat ya kabunda to clore yango, bon se concentrer na social, bon se concentrer na makambo ya élection. Kabuya ozu place wana ta etikali mukie. Botika distraction, ba matinée, ba marche contre Kabunde Sili Abou Opia. Kabunde a le baki to tourner passe. Ainsi s'ouvre une nouvelle page, wana parce que yo, yango to tourner, to kende na makamu sous to lembi koyo ka Kabunde azali sous-souté. Alors vous allez faire la différence après Kabunde. Total là, ce qui Kabunde yango réellement mutazali ko kanga makambo. Ngape na tourner page ya Kabunde. Ngape na tourner. Mais nga na tourner te parce que nga za muta IDPS. Nga ba no lobela ka Kabunde. Na tourner nde nga za muta IDPS na oli ya mbongo te. Na kauki mungongo wa Félix a otindela ngata ata champagne te. Asobela ngata kokate na kauki mungongo lokola Félix Kabunde, Félix Kabunde, n'importe quoi. Félix Tshisekedi. Tozo kauka mungongo pona yo ha. Ka jombo yo na sa mabele. Tozo kauka mungongo pona yo. Kabunde atika biso kimete obenga na bana ba gel lokola ba combattre lokola ba taba na yo bana bato bazo kemba na sa banzete yo vandi na climatiseur bitumba ba bunda ki pona yo bande koto suki awa na pesi bino mbote mingi faites abonner les autres to ko lobela en long et large problème à IDPS mais IDPS bo bima na kata distraction makamba kabuni bo tourner page concentrez-vous na social ya peuple ba congolais balia concentrez-vous na ndenge ya Félix et ce qui Etienne Tshisekedi ya Zalaki projet ya Félix et Etienne Tshisekedi wa ngulu ezaki ni ceux qui vont pouvoir concentrez-vous à ça ta etikali mukie bo tika distraction ba gona baza ko s'organiser et puis il faut faire attention
FCC bazo gagner place. FCC bazo gagner place na kata distraction oyo. Bazo union sacrée. Place wana ya Kabunda etikali, on ne sait pas. Ceux qui va kolinga kotia normal ça place à IDPS, mais IDPS ça va député BLT. Il faut faire très attention. IDPS ça va sénateur T. Il faut faire très attention. Bye, tout le monde ni balasi.